abete kinzete na mai mai etabana kina de parti ngape na oye biso liboso pour veten nzamba okabola yo liboso souffrance nyonso ebundisaka yo nzamba okabola yo liboso celibat nyonso elatabo moina yo nzamba okabola yo soko so nzima ngo siko zali lobelanga amen to ba pesa bango kombo ya yezan libota musu ba pesa bango kombo moto pelaka na 20h na 21h libota wana basangana bandana ya liboso tina mwana nsuka baza place mwana oye biso kana libota na nzamba opambola yo pe na famille obotami ya yeze eska bakanga même libala na yo bakanga même musala na yo na oye biso yo lokola mosakoli okobima na nyonso ya yo ya nzambe telo ba amen ya yakobanga te nzamba zali bible solo batango Moïse so bimisa peuple Israël na sima na bango pharaon so landa bango na basoda ya ezala na misusu babangaki ezala misusu babangaki mais bible so bazambe ataki molili na ngamu na Egypte ate Paul na Israël ya audio jungle. Bah, nous sommes dans la Bible, nous sommes dans le prophète Dona Wai. Nous avons présenté le peuple de Nzambé, nous avons dit que nous avons dit le prophète Dona Wai. L'église de Zouami, nous avons venu à Bampé, la numéro 5 bis, comme dans la colline sainte. Oui, le peuple de Nzambé, tout le monde est ne crée rien. Nous avons un thème où nous avons dit le peuple de Nzambé, babangate. Parce que le peuple de Nzambé, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit Bible solo ba Moïse a joué sa peuple ya Israël ba bangate parce que tant Pharaon a telemaki ko bundisa peuple Israël Moïse a zala ki lokola moto nzamba tinda ki po a libérer peuple ya Israël na carte d'Égypte yom to zo landa ngai na ba passe aux anango na ba souffrance aux anango même na mboko zali na yebso ko bangate nzamba zali Bible solo ba mutu oyo kati na yase ya kobanga aza muto diable azo fungola banzela pona ko bundisa ye mais muto kati na ye azo banga le côté ya yana zo yebso tana ba epidemie oyo atana ba bitumba ozo mona ba maladi oyo esiko zali ko bangate ozana nzambe nzamba zana pona ko londisa yo ya nzambe to lo ba amen. Yo muto so la nanga même na pays étranger. Yaya esiko zali na bitumba. Nyonso zo komela yo. Yaya Bible zo ba kobangelo ko mokoti. Bible zo sanga na Jérémie 35. Ezo tel sanga na libota moko e kombo na ngoya rekabita. Bible zo ba libota na ba koko na bango ba lakela bango mabe. Baloba ba kolona me ba kobuka te. Vedi yo pe na libota na bino. Liba lesate. Oza mwasi kitoko me liba lesate. Osisi klasi me musa lesate. Yaya, luke le nyanzambe. Nzamba zo sanga na yebisa yo na pokwa lelo ko bange loko te. Nzamba zali. Bible zoloba. Na kata libota wana. Bakoko na bango ba loba bako lona me bako buka te. Yaya ko buka ne zali ni mutu so sali bilanga. So ka loni matembele. Matembele ko bota ako buko ako teka. Yaya kitoko ozana ngo wapi libala. Osisi ba klasi ba diplome. Evani na ndaku wapi musala. Ozwi libala. Ya malamu wapi kobota izate. Me Bible zoloba. Tangu zambe ya Israela tineki bango profeti Jeremia yaki. Libota ne kangamwaki. Paske kati na bango babanga kite. Ya zambe toloba amen. Yomu tozo landanga. Memna libota obota miya pasi wana. Libota ba pesa bango kombo. Ya yezan libota musu ba pesa bango kombo. Mote pelaka na 20h. Na 21h. Libota wana. Basangana bandana ya liboso tina mwana nsuka baza place mwana oye biso kana libota na nzamba opambola yo yaya moto okuta nzima kite babua kise lokola Joseph mais na kati Egypte c'est ma premier ministre ya parce que kati na ye abanga ki le côté ya nzambe to ba amen yaya Bible zo ba Israël na kati na souffrance tant Moïse ya yaki yaya Moïse azayaki na mzete zetane présenta ki nzambe Moïse a présenté le col à visionnaire dans la carte à Israël. Yaya.
Bible solo ba Moïse tanga ebisi Pharaon bi Israël ko bimana nyonso na bango. Na ye bisa yo pe na famille obotami. Ya yeze eska bakanga même libala na yo. Bakanga même musala na yo. Na ye bisa yo lokola mosakoli ko bimana nyonso ya yo. Ya zambe telo ba amen. Ya parce que Israël ebimaki na nyonso ya bango bazo kende. Bible solo ba Israël sala 430 ans na 4 en Égypte. Yoka souffrance. Yoka souffrance. 430 ans. Yo pena liboto obotami. Bitumbo zanango e wumeli. Ya yakobanga te nzamba zali. Bible solo ba tango Moïse so bimisa peuple Israël. Na sima na bango Pharaon zo landa bango na ba soda. Ya ezala na misusu ba bangaki. Ezala misusu ba bangaki. Mais Bible solo ba zambe ataki molili. Na ngamu na Egypte ati Paul na Israël. Ya liboso na bango mai. Banguna matani site Israël est souki ya ya na so na famille na batelo mundelo o réclame ka mo le kezate ya ya ata vu la pambo yebite batelo limitation o souka ka esiko zali ba mona ko ko tourner à place moko ya ata pri ya crème yebite ya ya munguna ka so souki mais bible solo ba Moïse a présenté qui nzete ne so présenté le col ensemble. Bible solo ba tango Moïse a bete ki nzete na mai mai e kabana ki na de parti ngape na oye biso liboso pour vete nzamba o kabola yo liboso souffrance nyonso e bundisa kayo nzamba o kabola yo liboso seliba nyonso e lata bo moy na yo nzamba o kabola yo soko so nzima ngo esiko zali lobelanga amen. Ya Bible solo ba Israël e katisaki. Israël katisaki eleki. Ya yatama kamuzamba osaba ngona nayo. Est-ce que zali banako beta maboko lo bana za Israël? Est-ce que zali banako kumisa nzambe lo bana za Israël? Ezalo ko nananga ba peignon so ko nananga lo banga na za Israël. Ya Bible so batango Israël katisi. Banguna bazoya Égypte zoya nesengo. Po balanda peuple Israël. Ya Bible so ba nzamba kotisa ki bango nyonso. Ya nenge nzamba kotisa banguna na nyonso na kata mai. Ya tango mai ba Egypte koti ya Bible so ba mai sangani e meli ba Egypte nyonso ya na oye biso mto so la nanga mto so bundisa ko mai emelaye mtu nyonso atema na vina yo mai zo melaye ya Israël Egypte so neza banguna o ba bundisa ka biso ne crée rien ko bangi le côté ya na souffrance nyonso mona tel nzambe azamo bikis ya tel nzambe Zamba kangolaka pe big saka. Zamba zawana pona ko changer ba donner na biso. Ezana batu bazolo ba zambe pourquoi tinanga na famille yo? O tinanga na famille souffrance o pourquoi? Ya nzamba yebaki na kati ya famille wana obima Joseph. Kana kati ya famille o babala kati nzamba o peso libala. Kana famille ba kenara potote. Ya ezala bino no na famille na bino. Banana ba koko na bino kitati na semu ta amatata vionte na oye bisa yo mto zo landanga. Nzamba otombo lo mata vion mto peso ta biyo ye bate. Ya nzambe tolo ba amen. Kanga mana nzambe, sayela nzambe luke lo nyan nzambe na famio zali. Wazaki liboso na bino profeti do na wayi. Na pe simbote na ingenier na biso. Lisien bo kite. Oyo, aza liboso na biso na kamera. Zambe ya pambola ye, Zambe ya fongola nyonso ye, ya inoso kine liboso, na pespe, merci na bana nyonso ya mboka, onje bana mboka, oba zola nda profeti dona, Zambe ya basakoli ya Israel, apambola ba proje, apambola nyonso, na kata onje wana ba proje mala mezali, Zambe ya kota likambola bango, pe apambola bango, na pespe mbote, na bande ko nyonso balandi biso na ba pays nyonso tikete nzamba Israël apambola bino au revoir.